Deus, hoje por isso sempre. Amém. Zambi ya puta ya Isa ya tembo Kristo Mwokozi akenge peana teranisho naso. Amen. Wida wa Kristo oya sipi ya tembo Olukula molini omitema na miso. Muita Bandeko Kristu mobikisi wa biso asekwi mawa mabiso masili mwinda mabiso mukouta kubele na ye yango wana tokopelisa kushi ya biso tokokamata moto na kandala kandela ya Pasika. Wida wa Kristo
Pero
tokanisa boyiboni nzambe mozalisi wa likolo nonse andikisi bato ba ekolo ya ye ya kala mpe boyiboni oyelembo eye ya suka atindeli biso mwana wa ye lokola mosikoli se ezalaka mokulu eloko yoko ezalaka wana te molili mozalaka epai biso mpe ya nzambe ezalaka koleka likolo ya mai lokola mokili nzambe alobi mwinda mozala mpe mwinda molili nzambe amoni te mwinda mozali malamu akaboli mwinda na molili apesi mwinda nkombo moi apesi molili nkombo putu mpokwa eyidi ntongo etali mokolo mwayambo wana nzambe alobi etando ezala ekabola mai mazali olikolo na mai mazali mose esalemi se bongo nzambe ameli etando ekabola mai mazali olikolo ya etando na mai mazali mose ya etando mpokwa eyidi ntongo etali mokolo mwa mibale wana
Nzambe alobi. Mai moso mazali ose ya etalo. Masana esika yoko. Mpote malele makasi madima. Esalemi mpe bongo. Apesi malele kombo molkili. Apesi mai masabali esika yoko kombo mpu. Nzambe amoni te ezali malamu. Nzambe alobi. Mokili mokota matiti. Ndunda na nzete na mbuma ndenge ya mbuma ndenge na ndenge. Nzambe amoni te ezali malamu. Mpokwa eyindi ntongo etali. Mokolo mwa misato wana. Nzambe alobi. Minda mizala wetato mpo ya kokabola moi na butu. Mpo ya kolalisa biyenga mikolo na mibu. Minda miye mizala wetato kuna mpo ya kogendele mokili. Asali bongo minda minene mibale. Mwida muleki monene mpo ya kongenge na moi. Mwida mosusu mpo ya kongenge na butu. Asali mpe mitoto. Abakisi nyango wetatu. Ati minda miye mpo mingengele mokili. Mosusu mokonzi wa moi. Mosusu mokonzi wa butu. Bongo mwida mokabwana na molimi. Nzambe amoni te ezali malamu. Mpokwa eyindi ntongo etali. Mokolo mwa minei wana. Nzambe alobi. Mai matonda na bisi ndenge na ndenge. Mpe ndenge ipumbwa omokili. Esalemi se bongo. Nzambe akeli nyoka inene ya mu. Mpe bikelamu ndenge na ndenge. Izali na bomo mpe bikotambola wana. Akeli mpe ndenge na ndenge. Bizali na bomo mpe bikotambola wana. Nzambe amoni te ezali malamu. Abenisi bikelamu biso alobi. Bokota mpe boyikana. Mai matonda na bisi. Mokili motonda na ndenge. Mpokwa eyindi ntongo etali. Mokolo mwa mitano wana. Nzambe alobi. Mokili mobimisa bikelamu bizali na bomoi. Bizala ndenge na ndenge. Nyama inene mpe nyama ike. Nyama ya zamba na nyama ya mboka. Esalemi se bongo. Nzambe akeli nyama ya zamba mpe nyama ya mboka ndenge na ndenge. Na nyama ike ikozalaka okati ya mabele. Nzambe amoni te ezali malamu. Nzambe alobi. Nakela moto azala lolenge na ngai. Azala mokonzi wa bisi. Ya ndenge mpe ya nyama ya zamba. Na nyama ike ikokotaka omabele. Bongo akeli moto na lolenge la ye. Akeli ye na lolenge moko Nzambe azali. Akeli mobali na mwasi. Abenisi bango alobi. Bokota mpe boyikana. Botungisa mokili mpe kobomisa mwango. Bozala bakonzi babisi. Bandeke mpe banyama iso ikotambola omokili. Nzambe alobi lisusu. Nakopesa bino ndunda na nzete ya mokili mobimba. Na mbuma ya nzete wana
na kopesa nyama ya zamba matiti maso na ndeke na biso bikotambolaka omokili. Bikelamo biso bizali na bomoi bizwa ezwana esalemi se bongo. Nzambe atali biso bisalaki ye amoni te biso bizali malamu mingi. Mbokwa eyindi ntongo etani mokolo mokotoba wana. Nzambe akeli bongo likolo na se na bikelamo biso bizali wana. Omokolo masambo atukisi mosala maye apeni. Bandeko liloba ya Nzambe wana. Bandeko, yoba ya Nzambe wana.
Nzambe misala minene osalaki kalakala mikokamwisa bato lelo kala olongolaki ekolo se yoko na minioko nyamba ezibeti sikawa okobikisa likolo nyonso na mai na batisimo sala bato banso baingela olibota ya abrahama bazwa lokumu la bana bayo kolondo yoki nakokanisa mabanga mayo na kotokoto ya moyindo nakotonga mabanga maseli kololi ya libanga ya safiri nakokebisa manongi mayo na mabanga madiama pe minoko ya lupangola yo na mabanga makokenge makasi nakokebisa lupango mobima na mabanga matalo bana mayo banso bakoyoka mateya mamokonzi banso bakozala na esengo enene mboka ya yo akotongama likolo ya bosembo okotika kobanga zambi bakonyokolo yo lisusu te okoyoka nsomo mokolo moko lisusu te bandeko liloba ya Nzambe wana mokonzi alobi na ngai maloba mai mwana wa bato yoka tango bato ba Israel bazalaki okati ya mokili mwa bango badebisaki mwango na mobulu mpe na makambo mabe mabangu nalakisi bango kanda ya ngai zambi bazalaki koboma bato mpe bazalaki kotia bosoto omokili na bikeko ya bango napanzaki bango obikolo biso natindaki bango omikili miso nasalaki bango ndenge ekokaki na ezaleli mpe na mobulu mwa bango
Napanzaki bango okati ya bikolo bisusu mpe kuna bango basantoli kombo ya ngai. Pamba te bato ya solo balobaki bango bazali ekolo ya mokonzi kasi babimi omokili mwa ye. Yango wana nakanisi mpo ya nkombo ya ngai esantu eye bato ba Israel basambwisi obisika biso bakendeki. Yango wana loba na bato ba Israel boye: soko nalingi kosala bino malamu ezali mpo ya bino te, kasi mpo ya lokumu la kombo ya ngai. Pamba te bino bato ba Israel obebisaki lokumu la kombo ya ngai obikolo biso mokendeki. Nakobongisa lokumu la kombo enene ya ngai. Bino bosantoli kombo esantu ya ngai okati ya bikolo. Ngai nabongisi yango. Bongo soko nasali nalakisi bosantu bwa ngai okati ya bino polele omiso mabango elobi bongo mokonzi. Bango bayeba te ngai nazali mokonzi. Nakokende kokamata bino obikolo biso, nakolongola bino omokili miso, pe nakosangisa bino omokili mwa bino moko. Nakosepela bino baso mai mazali mpeto penza, baye bino mpe bokoma mpeto. Nakolongola mbindo ison onzoto ya bino mpe bosoto bwa bikeko ya bino. Nakopesa bino mitema miasika mpe mayele masika. Nakolongola onzoto ya bino mitema mizali lokola mabanga, pe nakopesa bino mitema miasumi. Nakopesa bino mayele mangai penza, bokolanda nzela ya mitindo nyangai mpe bokotosa mibeko nyangai. Bokofanda omokili napesaki bankoko babino. Bino bokozala bato bangai mpe ngai nakozala nzambe wa bino. Bandeko, liloba lya nzambe wana. Santo,
basalela yo na motema moko okobondela bongo moto akoli batisimo alimite Kristu azala mokonzi wa bomoi wa ye. Moto akala, moto wa masumu akufi, moto wa sika azali na bomoi. Bandeko, boyebi malamu te mokolo tozwaki batisimo ya Yesu Kristu, tokufaki elongo na ye. Batisimo ezali liwa mokolo mwa batisimo ya biso bakundi biso na ntina te tobanda bomoi bwa sika. Se lokola Kristu asekwi oliwa na nguya ya tata, awa tokufi na ye elongo, tokomi na ye moto moko, tokosekwa mpe na nkembo lokola ye. Yango wana tokanisa malamu okati ya nzoto ya biso moto wa kala abakemi okukuze elongo na Kristu na ntina te nzoto ya masumu ekufa, tozala bawumbu ba masumu lisusu te. Ya solo moto asili akufi akoki kosala masumu lisusu te, nzoka te soko tokufi na Kristu elongo tokozwa mpe bomoi elongo na ye. Toyebi te Kristu asekwi asitoliwa akoki kokufa lisusu te, liwa likoki kosala ye lisusu eloko te. Akufi mpo ya masumu mbala yoko esili. Sikawa azali na bomoi, azali mobimba na Nzambe. Bino kobele bongo mpo etali masumu, bozali bato basili bakufi. Mpo etali Nzambe, bozali bato bazwi bomoi mpo ya Yesu Kristu.
Soni ya motoba kolongo moyambo kino mwambe tukoki kufanda mokolo masabato moleki Marie Madeleine na mama wa Jacques na pe Salome basoki malasi mbote bakende kopakola nzoto ya Yesu na tokotoko penza na mokolo nsima ya sabato bakei alilita balobani nani akolobela biso libanga na moloko malilita batali bamoni te libanga lisili lolongwe ezali libanga linene penza bakoti olilita bamoni elenge mobali afandi o loboko na mobali alati bilamba pembe bayoki somo penza elenge mobali alobi na bango kobanga te kokoluka Yesu wa Nazareth oyo akufi okuruze asili asekwi azali awa te tani esika batiaki ye kasi bokende boloba na bayekoli mpe na pia te akokende liboso ya bino epai ya Galilea kokomona ye kuna lokola alobaki na bino babili olilita bakimi zabi bayoki somo penza mpe babangi mingi bayebisi moto moko likambo te mpo ya somo Sengona oyo akoyoka Samuela moya Yesu Kristo akonika alipela akonika alipela akonika alipela yo Yo